Ezoleka na Kinshasa, tobenga yango nini? Un pays sans loi ni droit, mpo ekomi kosala pasi, nzoto malili. S'il vous plaît, bokoki même pas koimaginer insécurité oyo. Général Blaise Kilimbalimba, papa lokolo ezali expert na makambo etali sécurité, tala yango nanu na liso ya suka. Bokoki kondima te, bokoki kondima te. Awa tozali bongo na Mikondo, na commune ya Kimbanseke. Population mona azokanga bisaka boye, nakafumbaka ta biloko na mutu, lokola bato bazokima bitumba na Est, Luvunu na ngere. Botunanga nini? Bazokima nde bakuluna. Population asomba bandako, batonga, mais bakomi kokima mpo sabotage, koboma, kobotola, kopiller ekomi koleka, s'il vous plaît. Mais pourtant tozali na Kinshasa, ezali bongo siège ya bainstitution, ville oyo ezali censé ya kozala bien protégé. Tala makambo bakomi kosala. Soki bakoti na kati ya lupango, bazokipe te. Mire woso bakonte 1 2 3, tindika po mire kwei. Tala, bakite na brique yango. Soki balongwa na babrique, bakoti na bacentre de santé, s'il vous plaît, place bamaladi bazali. Ye nga Nzambe, Kongo e. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. Oyo ezoleka na Kinshasa, tobenga yango nini? Un pays sans loi ni droit, mpo ekomi kosala pasi, nzoto malili. S'il vous plaît, bokoki même pas koimaginer insécurité oyo. Général Blaise Kilimbalimba, papa lokolo ezali expert na makambo etali sécurité, tala yango nanu na liso ya suka. Bokoki kondima te, bokoki kondima te. Awa tozali bongo na Mikondo, na commune ya Kimbanseke. Population mona azokanga bisaka boye, nakafumbaka ta biloko na mutu, lokola bato bazokima bitumba na Est, Luvunu na ngere. Botunanga nini? Bazokima nde bakuluna. Population asomba bandako, batonga, mais bakomi kokima mpo sabotage, koboma, kobotola, kopiller ekomi koleka, s'il vous plaît. Mais pourtant tozali na Kinshasa, ezali bongo siège ya bainstitution, ville oyo ezali censé ya kozala bien protégé. Tala makambo bakomi kosala. Soki bakoti na kati ya lupango, bazokipe te. Mire woso bakonte 1 2 3, tindika po mire kwei. Tala, bakite na brique yango. Soki balongwa na babrique, bakoti na bacentre de santé, s'il vous plaît, place bamaladi bazali. Ye nga Nzambe, Kongo e. Bamaladi bazalaki wana kokamwa. Kuluna toyebi bakataka bamachette, mais bachange opération. Baye wana, baluki infirmier yo, bakati ye, akimi. Bamaladi oyo banda ozongisa mai, batoki kaka bongo, tindike, abimi, akei. Bato tu bazalaki wana, babengani bango. Bamaladi, bainfirmier balobi ezalaka boye te. Bakangi bisaka, bazwi centre de santé yango, bakangi kwalaka nzin tula musi ya zaza, bakei kokama. Balongwe na centre de santé, baye na koto ye wo, babuki batio ya mai. S'il vous plaît, général Kilimbalimba, oyo eza sukuluna te. Tokolala, tolamuki boye, makambo mosusu ekomi. Bazwi mai, bakangi. S'il vous plaît, balongwe na mai, baketi na sous-ciat. Bapolisier bayoki ka wana banani, kokamwa, policier akimi. Kulu na ye nga Nzambe, Kongo eke wapi? Bakuluna, s'il vous plaît, tala sous-ciat yango etikali vide. Tokɔtaka te, tokoti kiti etikali ya pamba. Luka ta policier, policier aza te. Totuni bapolisier, bana quartier babi bakimi. Population azoyeba te na miniti alele epa nani. Policier azali censé ya kobatela population, akimi na munduki, asundoli population, batikali kaka beloko ya bana betike. Insécurité eleki, kuluna eleki. Bakobanda bitumba na butu ti tongo. Mabanga, bamire nyonso ya quartier kokweyisa, mapangu ya bato, baporte kobuka, bato nyonso kote oyo bazokima. Hôpital ya leta oyo ezali centre de santé publique, oyo na centre de santé ya Mikondo, babengaka centre 7. Hôpital ekangi, bamaladi nyonso babimi, misusu bakei centre 6, misusu bazongi bandako. Pourquoi? Parce que na minganga baza kobanga mpo na sécurité na bango. Population nyonso tu tokimi bandako, mais biso moya kokima eza te, mpo toza na baesika ya kokende eza te. Na. Baplace bandeko bayaka kosambela, baeglise batiango machete, machete, machete. Eglise nyonso etikali madiofolo. Bandako bozomona boye, bakanyango mpena kwelaka nzia, bafongola mpena bakumba minene, bato bakimi ya normalité. Bakonzi ya mboka, baservice ya sécurité, baservice ya renseignement, tala, botala yango nao na lisu mosusu. Oyo eza sukuluna te. Koma population bakoki kokima boye? La police ekimi, bopito ekimi, bacentre de santé ekimi, bazwi na bamai babebisi, bazwi na babrike, bazwi na baclôture ya bato bapanzi. Donc na miniti oyo tozoloba boye, quartier Mayengele nyonso bakimi. Soki oye boye, moto aza te. Yango wana tobeleli la police, soki bosala mosala na miniti oyo, eza na échec total na niveau kosakana te, mpo population akomi kolelaka epai ya Nzambe, espoir eza lisusu te. Mais tolobi ya awa, il faut kokota yango nanu, baservice ya renseignement bokota nanu, mpo mode ya opération oyo, ah, eza bien te, eza bien te. Bondimela nga, quel boule ali koinsiste te la population ndenge azovivre. Ah, Nzambe, eya nini eke yo? Tozongi lisusu mpo na kosenga na bino botrouve solution na makambo oyo ekomi koleka na ville province ya Kinshasa. Antuka toyebi mikolo oyo likambo ya CAN eza kodéranger biso, mpo souci na biso eza ke tokóma balongi, coupe wana eya na mboka na biso, République démocratique du Congo. Yango ntina bana ya mboka omoni baza motivés ya kosomba bavareuses, baza motivés ya kolanda match, quel que soit heure bango batie, balobi bakolanda match yango, mpo eza likambo ya mabele, likambo ya mboka. Kasi population bazali kosenga na bakonzi, mpo balobi policier azali monguna ya civil te. Policier aza wana mpo na kokengela population na babiens na ye. Bino moko boyebi, bamatch tozali kobeta ezali kozwa bangonga 21h ou soit soki bobeti lelo, mpo esila kokóma lobi. Yango wana balobi lokola match eza ya 21h ti esilaka baminuit, pardon bakonzi, botia sécurité makasi na nzela mpo population bazongaka na kimia. Bino boyebi likambo ya courant na bandako, omona courant eza te na baheure wana. Lokola eza likambo ya mboka, ekosenga bakende libanda batala bamatch, mais kozonga nde ezokoma problème. Okomona bakuluna babimi, bakomi kobotola biloko, mpe ndambu mpe ya bapolicier bakomi na bango mpe complice, babotolaka biloko. En tout cas tokosenga na mokonzi, landela malamu malamu, sécurité ezala makasi mpo population bazonga na kimia. Soki mpe SNEL botieli biso courant, ekosala eloko, mutu atala kaka na nzinga-nzinga ya quartier na ye, mpo kobimaka kokendaka na baterrasse, yango nde ezocréer baproblème, babotoli bapapi kitoko te. Vendredi tosengi na bino bobongisa courant mpe sécurité ezala makasi. O tolobaki te, lingala facile elobi. Avec le gardien ivoirien qui donne la victoire. Tozali na commune na Masina, na Petro Congo, esika nini bato mabe, bakuluna, bamiyibi bakotolaki bato na kati ya bandako, bayibi babiloko ya valeur. Bazalaki misato selon bainformation oyo tozwaki sur terrain. Ya kokamwa ezali ke bakangaki ntina basinga na baporte ya bavoisin pour ke babima te, baya kosala intervention. Kasi mosala kitoko ya la police, ntango bakuluna wana bakei na babiloko oyo bayibaki, bakolo ndako bakende koporter déjà plainte na la police. Kasi la police na ntongo esala mosala na yango kitoko. Botala bino moko résultat yango oyo: bakangi moko parmi bakuluna oyo bakotelaki bato na kati ya bandako. Nayebi ye, bakoteli biso na butu, bazalaki misato. Mwana mobali oyo nayebi ye, mpo oyo bakoti na ndako, courant ti sikoyo na ndako ezali kokota. Ye akoti mbala moko, maboko kaka na televizio, bazozwa biloko. Lokola nazalaki nzoto poyele, na milingi kaka rideau, nazomona ndenge bazozwa biloko na kati ya ndako na ngai na machette. Yango mpe ntango tozwa, babengi biso, balobi boye kotala oyo tokangi kuna. Kokoma kaka tokomi, toyebi ye na lacoste na ye, preuve ya solo kaka lacoste alataki ya mwindu, yango wana aza nango na machette wana. Ngai na bana na ngai, bato soki baviolaka violaka bango. Nasepeli na mosala oyo la polise esali, vraiment nasepeli mingi, vraiment mingi. Nzambe apambola bino makasi na mosala oyo bosali. Soki te, lelo vraiment tozalaki bato moko bakata biso, baviole biso bana, elingi azala mama ye te. Souci na biso yali atanga bato oyo azalaki na bango, apesa biloko oyo azwi, eza biloko motoki na biso, mbongo na biso ya pasi, apesa biso vraiment ya solo. Eloko nini oyo tosali bango? Tosali bango nini? Tala. Antuka mosala kitoko ya la police awa na Petro Congo na commune ya Masina. Ndenge bokangi ye boye, esengeli asite baninga na ye mpe botinda bango mosika mpo na bakende kofuta masumu na bango oyo bazosala mpo na konyokola population. Ndenge bozali komona bango boye, bazali bato mabe mabe makasi oyo bazonyokola population ya commune ya Selembao mpe kobebisa reputation ya commune awa na quartier Molende na avenue Kinsaku. Bondimela biso ke bana mibali oyo bazali ba vrai kuluna oyo bazozangisa population kimia. Na yango, Major Amos Kionge oyo ya Susiat banga liwa elongo na baelema na ye alobaki ke trop c'est trop, esengeli kokita sur terrain mpo na kotrake bakuluna oyo bazonyokola population. Tala resultat yango oyo, bakangi bakuluna mpe population bazalaki na esengo makasi mpo na mosala kitoko oyo la police ezosala. Depuis commandant Fredi aya pena awa na mabele oyo, tokoma pena à l'aise, kimia pena ekota na bandenge mwa boye, kimia pe po awa bato bakima awa na bandako oyo, bato bakima nde kokima mpo bato banda ofutela awa. Ekomaki mabe kobunda awa ya bagrave, oya ku te, okoka te chaque jour. Mais commandant Fredi depuis aya pena awa chez awa, tokoma pena kimia. Oyo bakangisaka ya mutu mabe, so bakangi oyo te, mpo biso oyo toleka awa toya mibali, biso mpe tokende koluka bambongo na bandenge na biso. Tosepeli kaka nde commandant Fredi asala mambo, to à l'aise, bapere mpe bakoma kokita mpe boye bia bambongo na auti osala ye nango à l'aise, kitoko. Bon, justement, ndenge tozwi ye, tozotindika ye justement à qui le droit, tozotindika ye à qui le droit. Et en même temps, il faudrait ba restituer biloko ya bato ya capitaine oyo ebunga, bambongo, batv. Il est inclus quand même awanga na bato mosusu il a cité oyo baza na kati ya bamituka, balalaki na mituka, ezalaki keti moko na libanda na kombi moko, soki yasi moko ekufaka wana, ayebi bango nyonso tu. Tala, antuka ndenge bokangi bango boye, esengeli kotinda bango Kanyama Kasese pour ke bakende ozwa formation mpe discipline ya kafukafu, de façon ke bazonga na nzela, bazonga bato, batika mosala oyo ya mabe, me bakoma bato oyo ya malonga na kati ya société. Na Kinshasa, ntango bato bazali kobela bamaladi mosusu oyo ezanga nkombo mpe ezali koyebana te, bondimela ngai ke tala moko esalaka to ya mortalité ezala ebele na kati ya République démocratique du Congo. Yango oyo, tala neti awa kote mosusu, biloko biso moko bakongole toliaka nde eyaka kolukela biso makambo. Awa tozali na dépôt relais ya Pain Victoire oyo babengaka yango bongo lipa ya baganya mpe kanga journée. Bino moko botala ndenge nini babacs ya mapa ezali saleté. Ebongo ya pasi mpe mawa ezali ke efandi kaka na mabele oyo microbe ekorater te. Tala kote mosusu, mutu afandeli na ye bac ya vide, soki mpe mapa eye, batie yango kaka na kati. Me bondimela ngai ke akoki mpe kolâcher systématique kaka ndenge mpe ezalaka. Kamera ya journal télévisé ya Lingala Facile esukaki kaka wana te. Toyaki lisusu awa ti na usine esika wapi basalaka mapa. Awa kutu koloba na yo te, saleté oyo ezali awa, pardon madame, pardon monsieur, esengeli kolukela yango kombo. Botala siko mai ya tuvanga ndenge ezoleka, oyo ezobima ti libanda mpe ezopesa solo, bavoisin bazokoka lisusu kosupporter te. Tala awa, tokosenga kaka na bakonzi ya OCC mpe ministère ya Commerce extérieur na ya Environnement, faut kokotisa bango tu na kati, babeta nanu tour kote oyo mpo baya kotala makambo oyo bakongole bazali kosubir. En tout cas, mpo degré ya saleté oyo awa, en tout cas na elengi ya kolia mapa ya kanga journée ekosila bato, mpo eza kitoko ata mokie te. Kotala sikoyo badossier ya bapolisier ndenge tozopanza yango, babureau nyonso ya la polise etumbami. Tala badossier ndenge elandi, tala badossier, tala badossier, kata, tala population ndenge azokata dossier na la polise awa. Eyindi ya koyinda awa. Awa boomona sikoyo ya mabe mabe yango oyo. Tala bureau PCR kuna, bato bazolia mbongo ya prince ya nzela ndenge ebebi. Nazala protégé, alors c'est les choses. Armand Tungulu. Depuis le village Bombili. Oyo tout ayebi pour le moment photo na ngai, elongi na ngai emonani, Leonardo bien formé, criminel professionnel. Oyo tout ayebi, oyo ayebi aza na makambo na nga, oyo tout ayebi atie maboko na esika oyo basimbaka te. Naza deja na maboko ya leta, bapesanga pendant temps. Nzambe, soki etangamaki lelo bamonanga plein air, grâce à Dieu le tout puissant mpona servir Fatshi Béton etake mon président de la République. Topesi ye bo babonne chance, même na étranger touti akonza mboka, po mpasi eleki. Toza sur 2 à 3 ans, elongo eya biso mpe fo tobunda na nsima nekeleke. Naza orphelin de mère, naza baleki, naza mwasi na nga bana, malgré tokabwana. Leonardo, Leon na Congo babengaka Angola Leonardo. Alors oyo atika atika, oyo akotikaki nga nayebi nakanga tu ezala oza magicien, nga nakanga yo, toyebani te. Mais bino bomonaka biso bajeune, bapetit polo na non, il y a beaucoup de gens bazoconstruire mpe basala makambo. Omoni eka un patron tout, l'affaire tout dans tout d'affaire, vous connaissez pas. Na biso nde ta totambolaka te, petit esprit tutu, biso nde tobimi babandi. Nga na ye mpe na mboka na nga na service l'état congolais, na nsima ya Fatshi Béton. Soki nazala soutenu, tosala mosala, me bazwa mayele, bazonga nsima, bakota su na mboka oyo akoyeba. So baza mpe awa, nazwa moko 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 na bisika na bango. Ndenge oyaki awa, obandaki kokende wapi? Sikoyo ozokende wapi? Congo fazer na congolais, famille eza mama na nga, papa na nga akufa, na mwana soldat gendarme bien formé, akenda safalanga. Donc bitumba, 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 nazobima. Eza makambo ya ndako, eza makambo ya Nzambe. Soki nabaki nazwa moto na nga mpe nakozwa moto na nga mpe nake mpe na moto na nga, nafuti mbongo na nga mpe nazwi moto, nake. Me nafandi na kati ya motuka, naozela motuka etonda na voyage. Ekoincide heure ya koprésente bacarte électeur, kota tukutu ezosala, nakoloba mpe te, nakoloba mpe natiki na masque, natiki babilo mosusu mpe naza nango na nzoto, na saki na nga. Eza mambo ya Nzambe, mambo mosusu tomona yango te ke no nde nakangami boye. No, eza bilo mosusu Nzambe nde asalaka bongo, puisque nazoki te, nabetami te, na puisque nasala. Soki ezalaki carte électeur te, balingai bazwa nga mpe te. Soki mpe ezalaki nasalela volonté na nga etake na expérience na nango, nakozwa mpe moto na nga mpe na trace, nake mpe liboso. Nakota kala bafrontière angolaise ebele, nakotelaki awa te. Ngai nakota Lufu 2016, nakota Lufu ngai nabimeli awa na kati na vano na bimi. Soki olongi ngai awa, eza mpe bato te na barrière moko eza na kati sécurité nde bato bakoresi. Soki etangamaki, chef ye amona eza mambo ya mosala, expérience ya mosala sécurité congolais, comprendre mpe nga nakangami Fatshi Béton. Baninga mpe bazwa. Mwana na famille, mama na nga bana na nga naalisaka meke nasalaka papa bana kasi na ngai etake noko naolesa bango ndenge vi na ngai bando kontinaka nasalaka kaka tene. Non papa, nazoloba boye, nakoleka yo te. Monde oyo eza baréalité ya mambo mosusu ya baspiritualité, mais soki yo oréussir ngai, elingi koloba te ke no dosekeli oganye. Non, Nzambe nde alobi te no yo oatteindre nga na mpila mwanda. Po soki ezalaki na effet ya action, bato mpo ngaki ozwa ngai te. Cour de grand bayebi te base présente, bayebi Congo central, Kinshasa, bayebi plus central de. Soyoki miziki ya ndima ya ndenge DJ Manasoka, plus appel manqué base ebele. Nous saluons notre héros national, Armand Tungulu, depuis le village Bombili, El Comandante, le maréchal Nenkongo. Yango wana examen ya ngai. Bomoni ebembe bayokela okunda yango na moto, na moto. Donc Congo, donc baproblème très sérieux. Donc baoke kunda ebembe na moto, moto sikoyo ekwei, corps ekwei na prince, donc corps ekwei na macadam. Donc bozomona, donc Kinshasa eza na baproblème na yango na ndenge akosakana te. Donc bana moto, bana moto, donc bana moto, donc bazosala balwa awa na Kongo ya koloba te. Donc or baloba ekundana na moto.